Alors na bamboka mususu gouvernement za la kanaba réserve ya babiloko na e biso wata tonga ata bouton o ya polo oyo to sala raté nyose utaka libanda ya mboka mais c'est grave babiloko wana nyose en matière nyose oyo ba osala babiloko wana e uta awa na tozo ganga to a plus pays riche du monde mais biso moko ba kolo biloko ngo tozo souffrir tala na ndenge bandi to suka na ba crise to zala nango e ba ça mi plus pire alors gouvernement zo. Bonjour, bonsoir, ça dépend de Ngonga Bozolanda, biso partout dans le monde. Borotuna naza wapi naza awa na tendance, ipai wapi to eko kotuna bande kona biso ya mbato ba chauffeur à moto, bande kona biso ya mituka, le embouteillage oyo. Donc to lukela ngo kombo to bité so to pesa ngo kombo nini. Ba rimer ezo bimake, carburant ezo yate, ba station. Nyonso ya ville Kinshasa eza ya kokanga. Donc transport passi tozo ebate donc eza pona nini donc yango tozo legisa ba micro na biso pa bato moto nde ba pesa biso vraie précision pona nini carburant ezo mona na te et comme cher to eza koya te voilà to kotamusa micro na biso. Bonjour papa, bonne santé eza nango bien tozo mona carburant ezo mona na te eza pona nini comme cher to ezo ya te bon to ebite bazolo ba côté yaka ezo ya te moi ba koko so eza kuna bituma ngwana carburant ezo ya te biso dozo souffrir makati pona problème à carburant solution na bino eza nini yango fuma bo sala siko nini pour le moment bon biso doza ne loa ko loba te pe ko sala te nyonso tout dozo talela kaka côté wana yango wana to mati pe transport na biso e mati. Mati transport. Oui, transport faut mata pour carburant litre commune à 3000 francs faut transport et mata. So bino bo tia combien? Biso place to kenaka na 1000 francs commune à 1500. Place à 2000 et commune à 2500. OK. Il paraît na Ukraine lokola la bitumbezali yango carburant mati. Yango wana do côté wana Ukraine wana carburant ezate biso dozo carburant uta kuna lokola kuna bitumbezali carburant pe pa na biso ezate yango wana to souffrir ndenge wana na biso na bato ya camion na gouvernement no bien ba souffrir pour na carburant. OK. Donc merci beaucoup mon frère. Bonjour mon frère. Bonjour patron. Boni. Moi bien. Je pose un chauffeur à moto. Un chauffeur à moto te na la population. Mais transport à lelo mona onde. Tu as invité sur le rôle banini pour façon de okendele. To mo alwa to kufa. Donc to songa na biso ka ne to bota maki donc mambo ezate ni ezate to saka bongo po. Mamulo zo zo sala yo simbate. Kota transport yo simbate. Kota mbongo zo simbate. Kota kope zo simbate. Siko photo sa nini. Kasi eza faute ya gouvernement te, eza faute ya bakonza mboka te, mais eza faute ya Ukraine oyo etindaka carburant awa na ville ya Kinshasa. Ukraine aza na bitumba. So carburant koya ndenge nini? Eza ba carburant te. Eza ba carburant te. Eza guerre eza irisi ko de Ukraine ne créer moi crise oyo. Et pas la biso comme ça farine na carburant. Mais à part wana biso moko ne to sabo et pas la biso moko façon de kende eza ngote. To eba de combiner photo sala. Pour combiner zo pe c'est le côté. Siko to photo sala nini? Ba ba bureau ba le yote. Biso to luka nzela le ba technicien ba le yote. Siko photo sala nini? OK. Merci beaucoup. Bonjour papa. Carburant problème à carburant de toza nango. Ah bonjour mon frère. Bonjour Ndegolongo. Boni. Calme za nango mais toza na biso malamu te. Par rapport à makambo on est to mona. Biso dans biso ba chauffeur à moto. Bulaka yana ba o bana ba bokola ka bana kana na nzela moto. Ba mingi pe bazana ba makambo belé oyo moto ka nemto esunga. Ka moto pete ba mituka peza. OK. Mais o to comme mona et communauté et le communauté c'est étonnant parce que côté la carburant le roi côté on a mis la biso ça fait déjà une semaine disparition et carburant ce que tu veux battre to kosuka wapi ba Kadhafi on va que la biso battre moi sens mon qui à niveau 3500 ce que 3500 so tiango obetika moi tout banda à 6 place on a et sili na ce que mutu heureusement ça peut prix il y a transport là yo mais place de somba carburant yé la baza na bitumba yango difficulté ezali biso na Congo sikoyo neti olobi que place ya carburant place to oui place utaka na Russie Ukraine baza na bitumba moye carburant et yana na Congo ezate bon
siko tosuka wapi kasi siko mokonzi mboka ya décider nini mpona makambo yango a décider nini décision eza koluka solution mpona yango. Merci beaucoup. Oyo eza likambo ya mokonzi mboka te, eza likambo ke ekangi mutu nyonso mpo carburant ezokoya te. Donc soki ye batu bazowelaka yango. Bonjour mon frère. Bonjour papa journaliste. Boni. Malam papa. Le transport vraiment yombe opesi mbombo aboyi. Vraiment faut ezalaka bongo parce que biso tokonduit nano mpo toza carburant tozotambola makasi mpo toza carburant tozomela nouveau kosoma bacarburant mpa bato batelemaka na banzela wana bakadafi siko mboka yango ezokende nao ndenge nini na bacarburant estce mutu déplace même mutu même si ministre député avant déplacer fo ezala carburant siko tokende nao ndenge nini mboka yango eyekende ndenge nini vraiment tosala bakonzi ya mboka basunga biso parce que ata bitumba ezali kuna mais force nano eza na bino mutu bokosala force mpo biso tosala nini to aresi so bino bovandi tokende ndenge nini boyede biso. Merci beaucoup bandeko na biso oyo bozolanda biso partout na monde. Donc bandeko na biso ya moto bachauffeur na biso ya moto bango mpe bazolela donc carburant mati moyen ya kobula eza te et puis bazwi bamatisi yango cher ezalaka 500 francs bakomisi yango 1000 francs. Biso tokompare te eza nini biso tomema bato normal mais tomona essence ezaka donc soki boye po somba te essence yango boye donc na pasi donc bakomoboya na otekela biso bato ya moto mais moto biso toede bato ebele carburant bakobakisa mai bazobakisa mai na carburant oyo nde bazoteka na milangi wana ozosoma molangi moko 2500 molangi ya carburant bakomi kobakisa mai papa atika carburant eza te carburant ate yango ya 2000 francs na minute oyo tosoba carburant ya 3000 francs mpe carburant mpe atona te bakobakisa mpe mai otamona moto ezite na nzela esimaka te. Ok, bonjour mon frère. Bonjour. Je pose un chauffeur à moto. Chauffeur à moto. Lelo sikoyo carburant ezomona te transport lelo pasi. Mais carburant ezomona te tozokomprendre te. Mboka yango ezokende nanu wapi. Carburant komi bato bakomi kosomba soki endeni baotekela biso 1 litre 3000 francs mpe litre yango mpe ya ndambo ezotonda te siko biso tokozwa baclient toyema baclient na combien mpo tozwa combien siko so biso tokendaka rond-point boye rond-point ya minute ezokomaka 1500 mpo ezali 500 biso tozalaki 1000 francs likolo po mboka yango ezaka boye Russie na Ukraine eza na bitumba yango ba difficulté ya ba carburant oyo eza biso eza bitumba wana biso mboka eza bitumba ta soki président ayeba ndenge ya kosola na bato bakotila biso limba biso oza na poste ya limba nde ekotaka po mboka ya biso eza déjà bien te abebisi déjà mboka yango tina bacarburant bebi lisusu tosuka. Merci beaucoup mon frère, bonjour. Bonjour. Sofa moto boni malamu nazalanga bien malgré tout ça ba problème tozalango toyeba te esesango emati mpona nini ezomona te mpona nini ezomonana te parce que Russie na Ukraine eza na guerre. Bon Russie na Ukraine mais siko toza na RDC siko esesango ezomonana te Russie ya mboka mosusu RDC mpe ya mboka mosusu mboka na biso moko siko tosa nini eutaka kuna esasi euta kuna jamais bongo soki oyo awa biso siko toba na souffrir oyo biso moko ezalaka wapi ya biso monana te te po balukela biso solution esase po biso tomi bato normal mais batekela biso baesasi moko boye 2000 litre bateka 3500 sikoyo tosa nini mboka oyo lokola bakende mboka de ekufa kaka su bien ekufa su bien bato basala mosala te so totui machete babengi biso bakunu na baniveau ya boye basituation ya boye so totui machete ale bakobokanga biso balakisi biso ya moliere. Vraiment merci beaucoup bandeko na biso. Donc population ezolela mingi bandeko na biso ya moto nde bozomona awa toza na base ya bachauffeur ya moto bazolela balobi moyen komema baclient na bango eza te parce que carburant eza te soki balobi bamema baclient donc bakotia bango kaka cher bakotaxe bango cher. Bonjour papa. Biso juste toaka bachauffeur ya moto mpasi na biso na mboka oyo eza kaka no carburant dossier ya carburant ekomi vraiment makasi vraiment carburant ezomwana te yango mpe biso tomatisi transport
bandeko mpe bazodéclare mpo nesika 5 comme 1000 francs tokomoso macarburant bakadafi 2000 litres 2000 francs yango siko posanga eza boye tokomi wapi tokende wapi ntango tofota ntango Félix ayaka président ayaka na idée ya le peuple d'abord maintenant le peuple d'abord ndenge bakomi konyokwama tomonaka bénéfice moko eza likambo ya chef de l'état te eza likambo elati mutu nyonso eza likambo oyo eza ya Russie na Ukraine baza na guerre yango moni carburant ezoya te soki ezoya ezokoma na badifficulté yango bazosala réforme mutu na mutu se retrouvera ti ata mwa muke na moto na mutuka na ye essentiel eyede population. Bon, voilà, c'est clair, mais c'est lui le premier responsable du pays. Nous avons la charge, nous sommes des alliés. Nous devons négocier, nous devons négocier pour la carburant et ça, il y a plus de Congolais. Si nous avons pas Luka, solution, il y a carburant. Sinon, le ministre des Transports, bateau bazouya pour la côté la biso bakitansi, na bataxi. Carburant au moins la tête bazo de l'autre côté. Mais chaque fois bazo abaté que la biso batita si to somba te. Avant to somba faut mon carburant. Carburant ce qui na ba station zongi wala biso peut comment futa ta souci na biso zande carburant et mon Voilà, merci beaucoup. Bata moto awa baleli carburant bata moto awa baleli balobi ke bakomi limité. Oui yaka mon frère. Tozana bango awa. Bonjour. Bonjour. Problème ça boye ba taxi biso do souffrir pour l'essence mais c'est quoi ba taxi ba déranger biso. To so mango soudé. Oh carburant ba déranger carburant des litres ya 3000 francs moi na té. Siko ba biso ba tia ba ji na carburant ba tia ba mai siko ba moteur be ba siko wa to ke ouais. Ba comment ça carburant na mai? Ba ça biso sous to tanga to ba le to tanga to futa ba parler siko to suka ouais. OK, merci beaucoup pour ça. Et to ki sunde ko na biso. Chauffeur na biso moto batayaki pétrole. Vraiment to comprendre te na mboko souffrance eleki. Là lobby à partir à 16h carburant yo se sili na moto. Là que te côté biso rond-point avant la comme là ni devant salongo na kuti bateki bidon mobimba ya 20 litres ya pétrole. Na sumbi ya pétrole wana chaîne na moto. Nde na le bala boye moto na nga yo se kufa. Toza makambo ngolo mususu ebele te ba kisapete président na biso atia na biso makanisi. Tonyongi fo. To souffrir makasi. Oh kaka Russie likamba Russie nde mutu ezoboma biso carburant na bango eyaka wa ezoya te. Bon, so carburant nde tomona eza carburant lufu. Carburant pe lufu ebebisa ba mioto. Bon, so bioto kufi toza moyo mususu akoloba te. To kolia nde ni toleka na mioto. To vivaka na mioto. So moto ekufi. Vini tozala ngo lisusu. To se président na biso akanisa tele biso makanisi. Azo se biso ba carburant ezonga. Merci beaucoup mon Mboka yoki donc tozongi ba kalate ba ozongisa carburant na terrain na mboka na biso soki bata moto bazolela boye cause eza carburant zo mona na te. Bonjour. Boni. Bien merci. Carburant zo mona na te olobi nini? Carburant zo mona na te to ebité to zo koma wapi mais normalement et sengine carburant moi il faut pas katela la biso connexion ya quittance. Quittance to zo kemba to zo ma carburant na passe. To zo ma quittance sikoyo. Tina ya l'état ezani. Tina faut biso to ma transport basi la biso. Ça l'état tem gamati carburant. Carburant ezali Russie na Grèce ba na Ukraine bazotinda carburant te po baza na bitumba. Biso ku carburant za ana lufu awa. Carburant na lufu ezali. To mona wango to sele la lufu. Tous appellent quand même la population de Kemba dans les 2 ans en étendance tous les foot à quittance tricage tracasser pour les policiers bali ko menacer biso awa ba mo na ça quittance ba ba retourner parking en wezawa ba policiers comment ba ka chida na bango ba nyoko la biso awa en étendance mais to sommes à quittance à l'état to éviter ça ni. Merci beaucoup mon frère. Chofa boni. Bien. Carburant we comment nyonga biso mabe. Ngakunda mona boye mabe fort. Bakila bazolela to biso to mema awa. Campus a cette tendance to mema on a 1000 francs. Mais to mati 1500 bakila mususu bazomata mususu bazolela na 1000 francs zo senga. Bezo pesa passe mingi. Soki makamuna bango na bamboka na mususu etali bango etali biso te ba ko 2500. Biso to dans l'essence na biso na lufu. Eza normal batia biso essence na biso to travailler za la normal. Quelque chose mususu eza ba makambo mususu eza pasi.
mais côté transport malgré bazongisa biso kalimba biso mingi aloba te ezaka yango lelo transport mobulu vraiment baparent nyonso bakende na misala bayaya tu bakendaka cop lelo donc baoyo bimaki na arrêt ntongo bamoni makambo na bango donc likambo ya carburant nde mutu ezoboma biso na mboka oyo tendance eleki ebele tozozwa mutu na 1000 fois mais omona bapolisier pardon omona mpe bapolisier baye na 1000 fois wana bapolisier bazoluka bato ya kitance kote bato ya parking carburant emonana te donc biso tokomi baumu na bango tosalela bango mosala eza Ukraine eza mboka na biso te eza Ukraine ata bongo bato bakonyokoma na mboka na bango boye te fale président atalela biso likambo tonyokama fort tonyokama fort karbe emonana te bato ya kitance baza bapolisier baza bato ya parking baza tosala mosala ndeni. Merci beaucoup bandeko na biso merci nde bozomona biso donc tokende kota bachauffeur tozokende epai ya bachauffeur ya bato ya mituka oyo ezalaki bato ya bamoto tokita mpe epai ya bachauffeur kuna toyoka esu kolela na bango eza likambo ya kofinga mboka te eza likambo ya Ukraine na Russie baza na bitumba carburant ezoya lisusu awa na ville ya Kinshasa te epesi perturbation epai ya bato na biso bamoto na bamituka donc population esouffri mpona transport donc yango tokita sur le terrain mpona kolobela makambo yango ya carburant oyo ezotungisa bandeko na biso tolanda voilà bandeko na biso oyo bozolanda biso partout na monde boyoki bachauffeur ya moto baleli awa mpe bachauffeur ya mituka bango oyo na re. Bonjour mon frère. Bonjour papa nanga journaliste. Pour tomoni le transport mobulu ezaka nini? Ezande likambo ya carburant. Donc toujours ono crise mondiale yango nde côté libiso à partir à Russie. C'est ça. Donc toujours mon national choisati. Alors na bamboka mususu gouvernement za la kanaba réserve ya babiloko na e. Biso wata tonga ata bouton o ya polo oyo. Tout ça la raté nyonso utaka libanda ya mboka mais c'est grave babiloko wana nyonso en matière nyonso baosala babiloko wana et uta awa na tozo ganga to plus pays riche du monde mais biso moko bakolo biloko ngo tozo souffrir tala na ndenge bandi tosuka na ba crise tozala nango et ba sami plus pire alors gouvernement a solution. OK. Merci beaucoup mais na moni que batunde bazotonda bonabi que babi bakangeli bino ba station bozo somba susu na station te komi na bakadafi. Oui to somba susu te na ba station so bakangi parce que ba station belé to ebeza privé ya l'état to ebité donc yango bango tout ba bloqué basa la ba carburant mais ba stock basa nango ba garder yango ba yango pona nini ezo bana mutuna makolote alors so ba matcha na carburant biso beto to boité ba matcha na bango mais l'essentiel que to sala to activité ba to so ba bima to zalande to zalaka parce que so ba bima te na ba crise ezali mais to kokata na ndam to oliana. C'est ça. Donc c'est grave yango wana. Merci beaucoup vraiment bandeko bozolanda biso les grands poro yo ya uti ko loba donc likambo ya carburant nde ezoboma donc ingénieur zulangai population na re ndenge ba tondi baozela transport na ndenge moko ya lisekité donc nzamba sunga pena biso makambo ezonga pena ndenge ezalaka donc sofa tobela makambo ya carburant donc rosala format kitoko makasi nde bozomona biso likambo ya carburant. Bonjour. Bonjour. Boni chofa. Calme papa. Nango ezoleka lisusu balobi carburant ezomona na te. En tout cas carburant passe ngakuna la station na toche moti na koidro kaka sikoyo mutabeteka na utu carburant camarade nanga mena zo sengena ba pare donc apa tekela ngai mbongo nanga moka en tout cas passe bene leki na mboka o donc ba lo ba bongisa biso poso ya carburant po musala ezonga ndenge ezalaki pema babiri sinde muto ezoluka ba makambo na Ukraine mamba ba carburant a bloquer makambo to sala ni papa nanga passe de lo mboka ba lo kama zonga biso kaka mboka ndenge ezalaki nyonso po ezala normal papa next. OK, merci beaucoup les grands chauffeurs. Donc nde bozomona biso wana ndenge ezalaka do ba chauffeur bazolela bato moto bazolela ndenge ezalaka quoi. Donc merci na bino nyonso bolandaki biso partout na monde ba diaspora nyonso mamu nyonso ezaka kokondanaka mboka te kokondanaka chef de l'état te mais makambo mususu eza lango passable eza makambo yaka pour chef de l'état ko linga te population et souffrir donc Russie na Ukraine baza na bitumba carburant mingi eutaka kuna lokola eza koya te epesi mwa perturbation na mboka
donc yango bomoni difficulté ya transport lelo difficulté bato moto bazolela difficulté ya bato mituka bazolela donc nde bozomona donc merci beaucoup nde bozomona ana transport mobulu bato batondi lelo na re na ndenga osakana te na ndenga osakana te merci na bino nyonso bolandaki biso partout na monde tokutani mikolo mizali koya à bientôt bye.